Famille. Likambo na biso kokotaka te, kotikala nona soni. Ya Kisasa, mbote na bino bamama nyonso oyo baza na Kisasa. Yalinga mama oyo naza na Brazzaville, Congo Brazzaville. Nalobi ntango bino sujet na bino na bandako na bino ekomi ka ya Sindi, bino bozala ba le passé na bino te. Immeuble Macron en plein feu. Il est 2h, 2h50. Kisasa, mbote na bino bamama nyonso oyo baza na Kisasa. Yalinga mama oyo naza na Brazzaville, Congo Brazzaville. Nalobi ntango bino sujet na bino na bandako na bino ekomi ka ya Sindi, bino bozala ba le passé na bino te. Oyo makambo nini ya soni bokopesa na bamama boye? Donc nani abima na mobali liboso te atombola mosapi na Kisasa kuna? Si Sindi abimaka na Fally, eza le passé na ye. Batourne page, akomi na Kofi, avanda na Kofi. Me likambo yango nini ekomi kaka Sindi, Sindi, Sindi? Bona likambo mosusu kosala te, bolambaka te, boyaka na batelefone na koloba mabe ya Sindi. Me na ye mwasi oyo monoko monene na epole lokola soki kotamelaka bacweke, ozosisa Sindi na koloba wana. Quel comportement wana? Bo mpe Bacongolais ya biso ya ngambo ya soni, bino Bakinoise oyo. Bokopesa. Bopesa soni. Bwana le passé te, botika Sindi. Bwana bale passé, bandumba banini ebele, botika ye na mobali na ye. Ya destin na ye, eza destin ya Sindi. Botika Sindi, eza destin na ye. Akwei na maboko ya Kofi, bacontinue ka ndenge wana. Sindi, nalobi na yo boye. Epanga bavoisin, etali nani? Sindi, continue ka na nzembo wana oyo ezoleka na lopango na, etali bavoisin te. Fandaka na libala wana. Soki ozala besoin yanga, benga ngai na tinda na kotindela yo numero yango, tokutana. Oyo ezoleka lopango ya bavoisin, etali nani? Bakalinga misuni baita nto batokiso yanga nini? Po bolingo nanga ekoma sujet dissertation toute la nation. Bozabele promotion nini, centre nini, boloba nayeba. Fimbo bebi azwi na mokongo na etalisi nkolo na ye berger. Tozolia biso tuna table, moto na moto atala ayesani. Moto ya nzala akabaka jamais bilei na moto ya si atondi. Toza mpe na régime alimentaire moko te mpo tokabola moko naza nango. Yango nini na ngambo? Tika ngai na bolingo, bakabaka te plateforme. Bolingo na biso kokotaka te, etalaka nona miso. Likambo na biso kokotaka te, kotikala nona soni. Boye koboya na lendi madi jeudi, komona tozongani. Nazomeka koboya yo, me basouvenir ezobendanga kaka, bolamu elekaki ebele. Nazobanga kolinga moto mosusu, ntango mosusu nakozwa oyo aleki yo nanga te. Na préféré nabongisi ete yango etingami nzete na ye kobota mbuma. Baza na problème, papa na mama baza na problème, tata mwasi aza na problème, noko nakuti problème. Yango nabomi likambo nanga, likambo bolingo na ngai, moto ayeba te. Mama na ngai Yesu. Mohamed Moleka, Alisi Moleka, moto ayeba te. lopango ya bavoisin etali nani? Bakalinga misuni baita nto batokiso yanga nini? Po bolingo nanga ekoma sujet dissertation toute la nation. Bozabele ba promotion nini centre nini boloba nayeba. Fimbo bebi azwi na mokongo na etalisi nkolo na ye berger. Tozolia biso tuna table moto na moto atala ayesani. Moto ya nzala akabaka jamais bilei na moto ya si atondi. Toza mpe na régime alimentaire moko te mpo tokabola moko naza nango. Yango nini na ngambo tika ngai na bolingo bakabaka te plateforme. Une dame qu'on a arrêtée ici à Maniké, il y a des téléspectateurs qui m'ont appelé, insister sur ça. Bon, et comme il a place publique, ndenge pe ngalobaki soki eloko ebimi déjà lokola alobaki ya Mukuna ou bien Bashekomba, ça peut nous amener aussi à dire quelque chose. Quel est mon point de vue par rapport à ça? Nga nazali parmi bato oyo namonaka lolenge tokomiseli buzoba na mboka na biso na ba réseaux sociaux na nature boye. Nazomona ke justice ya solo, cachot ya solo ekoki kozongisa bato ebele na nzela, makambo ebele ekoki kosila. Vous ne pouvez pas vous permettre un matin oleki na télévision, désordre eza na réseaux sociaux, les gens commencent à dire des choses rencontrées sur la vie ya bato sans que oyeba pe moto wana omisali expert na ye, obandi koloba makambo na ye. Je n'entre pas dans la vie privée ya Cindy Lekere, Koffi Olomide. Je suis convaincu, je suis totalement convaincu que vie privée na bango ezo concerner biso te. Mais tokende ata na logique, admettons, tokende na logique oyo que Cindy Lekere na Koffi officiellement ils sont ensemble na libala. Où est mon problème? Moi, où est mon problème? C'est normal. Où est mon problème? Quand je vois des gens commenter, oh te Alia asalaki 25 ans na Koffi, eh, Koffi afuti ya monnaie de singe. Mobali oyo alali na mwasi 40 ans, 50 ans ndako moko, soki azwi décision abengana mwasi wana to baboyana to mwasi andimi akende na ye, est-ce que ezosenga analyse na biso mpo bango bazongana? Soki okufeli matanga, oza na kati ya matanga, ozokufa, okufeli tata na yo, mwana mwasi okufeli tata na ozolela tata na yo, moninga no aye azolela tata na yo koleka yo, aza suspect. Akozala mosu azalaki makango ya tata, akozala mbanda mama na yo, mpo akozala mawa koleka yo te, mpo yo nde mokolo tata. Makambo nini asololaka na tata na yo oyo ye azolela mingi koleka yo? Alia abimi na ndako ya libala, kote oyo Cindy atikali na Koffi. Où est le problème? Population, biso ntina na biso ezali, c'est une vie privée et la vie privée est sacrée. Mais aller plus loin, insulter une femme. Ngai naleki na makambo ya kobota. Je marié ma femme, j'avais fait 8 ans sans enfant. Je ne peux pas admettre une femme akende kofinga moninga mwasi ki azobota te. Ça ne peut pas passer. Moto azobota te. Est-ce que boyebi douleur ya moto azangi mwana, ce que ça fait? Soki ya solo moto azoluka mwana penza ya solo, mais azangi ye, vous savez ce que ça fait? Obenga mwasi ya moto ekomba, to jeune fille kaka moninga ozobenga ekomba, vous trouvez quel plaisir? Vous trouvez quel plaisir? Donc Koffi soki aza na Cindy mwasi na mobali akotika Cindy po biso to analyser, po biso tosali ba mise au point. Mais on se trompe. Koffi aussi est très têtu. Koffi atikaka te. Koffi oyo babundisi ye pe depuis kala na mwa makambo ebele, aza na mode de vie na ye. Je n'ai pas vu Koffi reculer, aza na ba ndenge na ye asalaka makambo. Vous voulez faire des analyses? Ba Koffi aza artiste oyo biso ba Congolais esengeli to protéger. Aza ye moko te, baza ebele, mais na trempe ya Koffi il faut pe to protéger ye. Okota na ba vie privée. Nazomona kaka ba biloko na ba réseaux sociaux. Bato bako mosala ba mise au point. Bakangi Manike, mais soki osali église faut sala cachot, ba frères attetu faut bakangama. Moto abandi kofinga yo mikolo nyonso, bofingi Cindy, soit bofingi moto moko yo olingi. Bato bazotala yo pe bozokabola mafingala. Ah, afingi ye makasi eh. Afingi ye mingi penza lelo, afingi ye mingi. Ah, otali te nazotindela yo. Bozokabola mafinga, bozoyoka bien. Mais le jour oyo moto bafingi a décider bakangisa yo babi, ah, amikitisi, fallait pas kangisa ye te. Soki yango eza komikitisa, na mikitisi nano. Yo kangama nano. Soki kokangisa moto eza komikitisa, vaut mieux namikitisa, nakango nano. Tango bozofingaka bato, boyebaka ke moto na moto aza na reaction na ye. Moto mosusu ofingi akokende na ndako ya nganga, moto mosusu ofingi akobetiso na bato, moto mosusu bofingi akoboma yo. Vous ne pouvez pas bozwa reputation ya moto, yango nde eza vie ya moto. Soki reputation ya moto ekufi, moto atikali pamba, aza su na eloko te. Il faut quand même bose mesurer. Okoloba makambo ya motu lokola prophète, même prophète alukaka mokolo likambo ayebisa ye. Yo ozwi réseaux sociaux mpo obeta masolo ya bato. Bakangi Manike, bakangi Manike. Soki ofundi moto, procédure ya kokanga ezotala lisusu yo te. Cindy a porté plainte, ça se limite là. Procédure ya kokanga ye, ba violer procédure ou pas, ce n'est pas le problème de Cindy. Ça, c'est un problème de la justice. Si vous reprochez la procédure incarcérale, oyo bakai kokanga ye par rapport ya justice, reprochez les magistrats, le parquet de la manière bakangaki ye. Mais ça n'engage pas le plaignant. Le plaignant ou la plaignante n'a rien à voir avec ça. Cindy okangisi Manike, oui. Israël, tu es d'accord du fait qu'on l'a arrêté? Oui, je suis tout à fait d'accord. Nga naza d'accord. Soki Cindy a se sentir lésé du fait qu'elle a été insultée, humiliée, akangisa ye, nazomona eloko mosusu akosala te. Vous voulez que Cindy a se faire justice, abanda obeta Manike na nzela, atindele bato baboma ye? Non, ake na justice nde voie yango wana. Moto atindi yo na leta alingi yo, alingi yo mpo banda kofinga ye. Mokolo na mboka na biso, pour terminer, to banda ozala ofingi ngai mama na yo, OPG alobi vanda kimia, zela bakoma, nalobi mama na yo okufa, zela mosusu infraction mama na suka batangeli yo, to banda obangana na mboko. Tozosakana mpo tofundanaka te. Toloba mabe ya Martin Fayulu sur le plan politique, nalobela mabe ya Patrick Katanga, ya Félix Tshisekedi sur le plan politique, mais leur vie privée ne nous concerne pas, à moins que vie privée bima libanda, bango moko baexpose yango, ça peut faire l'objet d'un débat. Mais soki babimisi yango te, nous ne pouvons pas nous ingérer là-bas. Il faut ere moko toyebaka. Donc bakangisi ye, akende kasho, asamba. Soki alongi, tant mieux. Soki alongi te, ça, c'est son problème. Mais boyokaka mawa te, parce que mawa oyo bokokaki koyokela ye lelo, il fallait mpe ezala mawa ntango bazofinga Cindy, parce que boyokaki mawa te. Koyoka mpe mawa te, moningano ya mwasi azolela tata na bino koleka yo na matanga, soit abima na tata. Biso kokotaka te, etalaka nona miso. Makambo na biso kokotaka te, kotikala nona Soni, soni. Koyoka boye nalembi madisheni, komona tozongani. Nazomeka koboya yo, mais basouvenir ezobendanga kaka, bolamu elekaki ebele. Nazobanga kolinga moto mosusu, ntango mosusu nakozwa oyo aleki yo na mabe. Na préféré nabongisa ete yango etingabi nzete na ye ya kobota mbuma. Nyonso aza na problème, papa na mama baza na problème, tata mwasi aza na problème, banoko nakuti problème yango. Nabomi likambo nanga, likambo bolingo na ngai, moto ayeba te. Mama na ngai Yesu. Mohamed Moleka, Alisi Moleka, moto ayeba te. Yeah!